Omona likambo maseki. Ya yo ozoloba kaka ndenge wana, ozoloba kaka ndenge wana. Yo kasi nga moko pete naosala ngo boye, naosala na esengo, naosala na esengo te. Mais oyo eza souffrance, eza komiboma nzoto bien avant. Oyo eya lokola moto azomibomisaka ye moko. Ah. Christian, omoni vie, Nzambe nde moto ayebi vie ya moto, ayebi ebandeli na Na bana na ye alingaki asalaki no bana bazosouffrir, apesa bango. Nga naosolisa bato wana, basomela bango ndambu, biso mpe bazwa ta ndambu. Nga nazozwa, basomba ndambu biso. Tokei na biso. Oui, allô Tu es déjà là? Ah, ok, j'arrive dans 45 minutes. Ok, merci. Oh, chérie. Okobima déjà? Oui. Mais nga nazo préparer yo déjà petit déjeuner. Ah non, en tout cas, ces derniers temps, oui, que nazolia na pasi. Ah, chérie. J'ai un rendez-vous, il faut la respecter. Donc, il faut à 45 minutes avec les embouteillages na Kinshasa ebi. Qu'est-ce que Oh chérie, mata yo moko bimaka nzala boye. Donc, il faut comprendre que naza na temps mingi te ces derniers temps. Donc, soki naolia te, eza likambo mitungisa te. Chantal? Donc, eza likambo mitungisa te. Donc, nauti oyebisa motu ke dans 45 minutes, je serai là avec les embouteillages, dis-moi maintenant. So na bino azela eloko olamba. Chantal? Oui, chérie. Chantal? Chérie, nazoka. Ok. Moi, je sors. Zela kasi na accompagner. Chantal. Oyebi ke nga nasepelaka. Ah, Chantal. Bébé. Oui. Bébé, nazala mposa oyo na 12 heures. Hein. Non, c'est pas un problème. Mais yebaki. Toyebi ti. Nazoya to kolia. Allez. Bye. Bon boulot, chérie. Mobala na boma na motema jalousema nazobanga bima libanda akoma ya bato nyonso. Ma Brigitte Gallo, force tranquille. Didine, Mama Mapasa, Madiva. Dicap Photo. Dans mon maison d'amour. Ya solo wana mpena mbala wana ya nguvu papa na bino oyaki nango banda lobi, nayebisi yo kaka tia na moto bakoni yango nakoma okende na suka. Est-ce vraiment ya solo wana? Mama, ata yo moko, naotia mbala na moto ndenge nini? Aussi longtemps mungwa eza te, ata mafuta mpe eza te. Nalingaki tokisa mbala, otokisi kaka pamba. Natia mungwa te. Tokisa yango bongo, hein? Bible ezoloba, hein? Contacte-toi de ce que tu as. Oyo yo oza nango nde yango yo okose contacte nango. Doki naza na Nzambe apamboli biso na mbala apesaki papa lobi. Mata yo moko, sikoyo lobi kutu nano toliaki te, sikoyo lelo natokisaka mbala ya pamba. Ya pamba ekoleka te. Fifi, bozwi nde ezoniokola bato. Naza na posa ya kosunga mwana na kotangisa yo, mpo Kongo ya lobi ezosenga mwana mwasi, il faut otanga. Mama, tozobunda moke moke na Brandi atanga, moke moke na Christian atanga. Kozanga nde evandisi yo boye. Mama, ata kutu bato bazanga yango, ya biso mpenza eleki, eleki. 2 jours apamba, oh, mama, nalembi. 2 jours ona tolie te, nalonga nanga nzala, libumu kutu emosalanga mpasi kola nzala. Fifi, eh? Tokisa mbala, biso tozwi mbala, bato mosusu bazwi yango. Siko lipapa na mama, nasoluka ata 50 franc nabambisa mama, ata yo moko. Na telefone nazoloba na yo, ozotala nani kuna? Ce téléphone dérange. Ah, oyebi ke bozokamwisa ngai. Non. Koloba nao te, so ngai naoloba, nazala moninga na yo te, eh. Ka telefone na telefone otala nga, oyebi ke biso tovivaka bien, eh. Oyebi ke ma vie azosouffrir, naoki kanga mbanga na yo. So ngai nazoloba, kolinga kocontredire maloba na ngai te. Biso tovivaka bien, eh. Naoki mpasi na motema mpe naleli. Ma vie azofanda kota fleuve na mai, bamalili nyonso ezozwa ma vie ya ndako ne ata kitoko te, et puis azokanga rideau, eza mpasi, naoki mpasi vraiment. Biso tovivaka bien, faut tokumisaka Nzambe na ndenge tozolia et puis tozolata bien. Oncle Alain Lefelo azosunga biso, eza vraiment grâce moko boye, mais mama vie azosouffrir. Yango nde souci oyo ovandeli, ovandisi bato, obetela bato masolo ndango wana. Eloko oyo okondela mpenza ndango wana, susi oyo okamwisaka ngai. Eh, ozobenga Suzi camarade na yo? Ata na tie ya, ata na tie susi, ezaka nde moko ti. Ngai natambola ti bakote kuna, babetelanga lisolo, bato basouffraka pamba te na mokili oyo. Seke mosisa moko boye ebandaki ya bien, après eye kobeba. Bayebisanga papa bango azalaka na mbongo, kozala azala na mbongo wana, seke mbongo wana asimbaka eloko ere asimbi eloko, oyebi ya kisi nde ebambanaka te, kaka bongo ti babambani mbala moko. Yango moi bake ofanda kuna nani na carrière kuna. Sikoyo nde souci oyo yo koya omemela bato ya ndango wana. Oza motema mabe, Niki. Ya Niki, omoni bino bofanda esika moko, bino botambola te. Omoni kini oyo, kini bango ebele. Omoni ve wana, ve ayaki malare. Seulement solo mpe ayaki na malare, mais lelo tala, omoni bato mosusu bana kini oyo baolia mbongo ndenge ya bien, neti bave nanga maître Pakinga nini, aolia mbongo ne mpo babose bave wana. Yo oyebimaka masolo na bango te, vana okimia. Namoni mituna bino ezosala bien te, na regrete nde nafandisi bino, mais boyeba bien, kosekaka nga te Niki, nazala grande sœur na yo, nayebaka te soki bozalaka bana mosali na Nzambe. Mosala Nzambe ezalaka mama biso te. Sikoyo olingani tosimba Bible, biso mpe twanoki eteya na baba boni boye ta basuzi. Oteya na wenze. Mawa, mama soni. Bato bavanda bango kaka mavia mavia nini. Nayebi ke ozosepela te, mais makambo mosusu il faut comprendre nde ezali na Oseya. Pourquoi eloko nyonso il faut nazolinga na explique nde ezali, yo ozo olateli nga lunette, obandi otanga miso mabe, puis miso no namona nasali neti nde ezosala, mais c'est pas gentil. Lunette yango esali yo lota. Lobi tozali na rendez-vous, nga na yo fait tomonana bien. Osabote, donc onéglige ngai. Olakisaka nani? Eh, Rock, olakisaka nini? Oyo bala nde mwasi, ngai aza nani? Nzete kokamwa te, ozokamwa nini? Okamwa nini? Oseya, nakokoma ntina niveau wana mpo ngai na yo tozalaki na rendez-vous awa, fait tokutana alobi, mais onéglige ngai mpo ngai aza nzete. Solution nde kozama nde lelo, ngai aza nzete na yo ta. Oseya. Ou bien otikala na mwasi na ndako ke olanda nga na nsima bo, nalingi te, nayebisi yo kaka bo. Oseya, est ce que ozo comprendre que même cadre oyo namemi yo eza cadre mo ezo représente bolingo, même na eyambeli ya pamba vraiment, hein? Menace ko ozomema no bamenace, même meso ovandeli, omona te ke batie mo badessin mo ya bolingo oyo koapaise esprit vraiment. Donc ozo comprendre te pourquoi. Mai yango wana ezomonana, esika mai esuki yango wana, kote ekokoma te. Dia ozoyeba te ke tozokomi na ntango ya mbula, ti mai ekokoma ti esika biso tozali awa. Oh. Ya solo nazoyebisa yo. Papa, tikosala bongo. Ozondimela ngai, mai etikali moke, totika esika oyo, tokima. Tokende wapi? Tokopusana ta boso kuna. Tika makambo olobaka, papa na ngai. Fia mosa, est-ce que eza likambo pene ya tembe? Mais tokopusana ta kuna, tokopusana ta kuna wapi? Toza na bana, so tofandi awa, mais inondation awa etikali moke, fo toluka moye topusana ta kuna. Toza na danger, toza na danger, bambula ebandi. Ah, nga Patrice, nalembi mokili. Kolemba nanu mokili te, mpo oza na okufi te, oza na bomoi. Yo soki olembi mokili, po bibwele oyo ya yo to bapate oyo ya yo bakolemba nini? Nakosuka wapi? Okotala mwana Fifi, tala amifandisa wana, azwa ata molongani mpo aya kobala ye. Mais mama, nalema mokili te mpo na nini? Christian kutu na Branli mpo bakende kotambola bana lobi, bana namoni bango te. Nalema mokili te ndenge nini? Bana bakoki kosalisa ngo bakoma bitambola tambola. Bonga nakosuka mpe na wapi na mokili oyo? Eh via. Sikoyo neti lelo banda ntongo etanaki tovandi kaka tozotalana bana bakotia te eloko na monoko te. Pasi. Eh? Patrice. Yango kaka nde nazwi ndenge nabimaki eloko nazwi kaka yango oyo. Yango oyo ozwi donc elingi kobake tokabola ndambo ndambo ndako mobimba tomela tolangwa. Wana mwana suka ya vi na ngai yango. Koloba boye tolemba mokili papa. Ntango ozoloba ozolemba mokili, ntango ozoloba ozoloba mokili eloko yo nde mobali na ndako. Eh, eh, nzambe na suko finalement nzambe ata mpasi ezalaka ata mpasi ezalaka bato bazalaki boye ndenge nini tokokoshite mbala moko boye. Eloko nini nga na comprend hmm? Oyo aza na ndako nde mwasi, ngai azalaka nzete. Océan oza mwasi oyo ngai nalingaka mingi. Jamais ko se comporter boye. So nayebi soki naza na mosala, nazosala misala na nga et puis so nasili bafere na nga na région de so omoni nakutani na yo te eza likambo ya osilika te. Tu m'appelles et puis nako répondre facilement na téléphone. Sikoyo oyo mbongo nasengaki so nasengi yo mbongo ekomaka toujours mindondo ekomaka pasi sikoyo ngai naza nao nani epa na hein? Laisse-moi te dire une chose. Nayebi ke oza na kanda mais est-ce qu'il faut comprendre ke naza mobali oyo nalingaka yo likambo mbongo eza problème te chéri hein? Tu crois que nga nakovanda okanda eza bona pesa ko mbongo te? Mbongo eza problème te. Océan. Oh, tala nga to tala regard no sala nga bien chérie. Océan. Na bona otala na ngai te. Na besoin mbongo mpo nasengaki yo mbongo na boyi. Non, mbongo eza eloko te. Est-ce que oyebi que mbongo eza saleta maboko? Océan. Nayebi kote olingaka. Kotala so. Voilà. Oyo nazwaki facilement na eloko na ngo so napesi yoka mwa dimi mwa mwa sourire bimisa ngo ezosala nga te. Opesaka nde mbongo mpo na na besoin mbongo mpo ya problème te so tobimi atoke na banke nasololi na mire napesi mbongo te nango te. Kanisa mama, mama siko ntango nyonso omelanga na osala nini? Nakomi komituna mituna ebele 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 nakomi komituna ndenge nini mpasi ekoki kokangama bato lokola sonzo na nzoto. Tala bana mibali bote ebele kasi mpo basungama tala bana. Mwana oyo ya pembe tala ndenge akuta akoma mwindu mpona ah. Banda bokendeki mbele. Ya malembe. Ma. Malembe kasi. Malembe mwana na ngai malembe. Kosisa te tikela nga. Mama bolaki ndenge. Malembe. Malembe. Ah. Tolali bien me mbala nsima bana na nga soki bolala libanda boyebisa botikala koloba mama nde toke boye tokozonga te baplace yango bokendaka kotambola wana ata mosala moko bazopropose bino te ata eloko te to bino nde bozokoka kosenga ata mosala te. Naotambola te yeka esisa tosisaka mabanga si nalembaki na tosisa mabanga na carrière wana oyo bato baza basoma ti sikoyo ata moto akona etakela ntina mabanga. Est ce que so moto aolala libanda, est ce que elakisaka moto aolala libanda, est ce que ezali na volonté na biso? Mosala nyonso basalaka, osali ndambo, otiki oyo osali su ndambo. Sekonda nde tosali yango ebele mabe ezala. Bato mpe batuni teke basomba. Moto amonani nde te. Mama mpe nakende. Eza mosala ya mibali ya basi te mwana na ngai. Tozomona yango eza mokie. Ozomona yango eza mokie. Pasi nalembi na ngai nazokokisa kaka teta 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 teta. Mama nazoka. Nasepelaka mpona solo na osia na ngai nde namonaka nde bobima boye na papa na ntongo esalaka esengo mingi vraiment na lelo mpe ndenge bino otiki nga vraiment nazwa ata naso mpo nandima ekotiki koyamba moyambi nga vraiment Nzambe azwa eko mpo omoni Bible elobi soki omoni moninga na mabe sunga ye mpo lisumu wana ekende na boye lisumu wana ekoya na makambo tuna nga Nzambe yango moninga ye nasunga o mpo na koloba kasi na ngai ya pasi mama so eloko nini naloba boye ah, esanga pasi nde namona papa mama aveni oyo nayebi so ya solo sembo akoma likambo mobali ya basi nyonso bajeune fille nyonso akoto omonaka bino papa bana basi aveni oyo se baza mabe baza na mobulu moko impossible mais papa Rock alika kosolaka na bana basi wana soki basingi ye mbongo omonaka papa aboyaka te omonaka abisingi mapesi soki esalama mama eloko esalako mpasi mpoka mobali nanga akabelaka kaka bafi aveni mbongo yango kaka eloko ozoba lisumu te yaya na ndenge mabe te mpo un jour mpe bakopesa mpe maladi ayipa bon mama so na oloba ngo pointe omoni eh, yo ozalaka na okimia mais etambola papa mama ezosala pasi papa akoki kozwa maladi aye apesi yo moto ovanda na esika moko moni eza mpo fino ekoma mokuse. Mama depo oyaki olobi ebele omoni nga mobali na ngai tozalaka bien bien mobali na ngai akoki komela fi moko na venir te soki akabeli bango mbongo peut-être mpo nde tozalaka amonaka bango akabeli bango mbongo mais kobimisa mobali na ngai teke aza ndumba eza mbala suka mpo na yo ayebisanga babetise mama nalobi e bima un jour obala nabala na nga te ah, bima un jour seke yo nde olukaka koluka mobali na ngai yango oyo kokota bima nabi bima naokende nga mais un jour nalobi bima mama nalinga mabe te nalobi mabe te mais nalinga sungo mpo nde namona ko kende yo oza Nzambe mpo ya kosunga nga un jour mpe kaka koraisonne ke tantine wana esenga makambo ya solo. Nabondeli mokonzi azalaki na se wana, nabondeli na kotobika aboyi na motema moko na matata likolo. Nga soki namataki ngai, ngai nasala de toutes les façons nakoma kuna na kati ya bureau wana. Nga mona uti ti na kati ya bureau wana, nakutani mpe na moto abanda ko engager bato wana. Abi aussi déjà ba clôturer déjà, ça fait sur 3 jours sur 4 jours ba clôturer déjà. Soki bongo na osali. Ah. Est-ce que bango balingi nini? Hein? Ah. Mamba boye, ngai siko nga mambo epesaka nga siko nde kanda. Mambo epesaka nga kanda. Ah, nake na nga kaka bonso na osala soki nga otelema bakopesa nga nini? Nazoya. Olobi mama. Tika. Likambo nini yango ekozangaka likambo te. Ah? Mama. Mobali ya Chantal. Azokamwisa nga mama. Nga lingaka ya Chantal azala bien. Omoni nde tozalaka boye. Ya Chantal aza yaya oyo asimbaka biso. Lelo so ya Chantal azwi maladi. Mama biso nyonso tokobela na kati ya ndako oyo. Tala kaka moto oyo asalaka mpo biso tozala. Mobali ya Chantal azotambola malamu te mama. Na ndenge nini? Mama. Naluba, oh, Kabeli. Kabeli. Papa. Nalobaki na yo nini? Soki osali mosala, mai esopanaka boyi te. Hein? Papa na banda osokola ndunda. Kosokola ndunda me tula yango na kati ya, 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 ya nini oyo? Hein? Nawuti kobala ye kuna ale, nabaya ye lisusu awa. Ah, yo pe mpo na nini ozalaka boye vraiment? Mwana tozosola na mwana masolo kutu okati ngai yango. Tosolola, il faut Hein? abongisaka plala Ah. pendant aza kovanda. Ah. Papa ozala mpe na contrôle mpe akoloba eh? Mama, eza mbala liboso te, mbala mibale te, mbala misato mpe te. Oyo ngai nazomona ya Rock na basi. Basi, basi mosusu oyo ngai naomona, nazomona ye na bango, naosepela na bango te. Boni yo okende silivera ye mobala ya na yo bongo. Hein? Mama, tika yaya na yo na libala na ye avanda tranquille. Wana eza kisongisongi wana ezosala wana. Mama, nga na watia kisongisongi na libala ya Chantal. Nalingi yango te. Mama, oyo nga na wana baondima yango te. Nalie biso mbala suka mpe mbala liboso. Merci. Mama, maloba oyo nyonso nga nayebisi yo oyo ondimi eza te. Nandimi yango te. Nalingi bongo te kabebe. Tika Chantal avanda na libala na ye. Naboyi makambo wana, nalingi yango te mbala suka mpe mbala liboso olobi nanga makambo ya boye. Nayoko lisusu te. Mama. Beya. Mpo na nini na ndako oyo soki luvandi kimia lumona kundire baza kucuka bino batonga luluka likambo yo omonaki loki yo Papa namonaki ye. Omonaki ye na position nini? Naza kuswa ye munoko to nini? Eh? Makambo nini ozoloba pa mwana? Mais non, ah. Quand tu parles de quelque chose, il faut avoir des preuves. Eh? Makambo wana eza makambo ya koloba pa mwana te. Oh, mais non. Yo olingi obebisa libala ya ye na yo. Papa, nga moko vraiment nazomona vraiment ya Rocky boye na basi misusu na misu na nga papa, naokosa te. Il fallait obimela ye lokola omonaki bongo. Amona yo mpenza boye. Rocky c'est un homme d'affaires. Quand Rocky fait ce truc, akukutraite yango na bana basi na bana mibali, c'est son problème. Ya yo nini na kati? Papa, nga nazomona papa ya Rocky azobima na hotel na mwasi na misu na nga boye, nga naomona ye. Na hotel? Eh. Eh. Alati elamba balataka na Yo okende hotel. kosala nini kuna? Mama na mwa mwasi. Seke yo mpe. Malembe, malembe, beya. Omonaki ye na elamba ya hotel. Na hotel bapesaka elamba. Malembe, tukende moko moko. Omonaki ye na elamba ya hotel. Azalaki na mwasi neti baobima basimbani boye bazokende bango mibale omona bango. Yo owutaki wapi? Eh, tuna ye. Yo owutaki wapi? Donc je vois. Toi aussi tu commences à rentrer dans les hôtels. Eh, azoloba ya moninga bongo ya yo moko. Nawutaki na se nazomata bango bazobima na porte ya balabala oyo nga na bandaki koleka. Nalubi na yo boye. À partir de maintenant, soki omoni roki na likambo kamata yango mela yango. Omoni loki asa soki na nini. Donc awa na ndako oyo pas de message ya roki, pas de oh likambo esalemi boye uya nango na ndako awa. Je veux plus écouter ça. Kimata. Makambo wana ozobisa mina lokuta. Mela yango, mela yango. Eh, naza komona eloko za kosala awa te. Nakamataki decision okende na Luanda epai ya Nineli Mampuya, mais oza kofitakana kaka awa na ndako oyo. Olingi kovoyage te. Imbécile, je suis bête. Selon yo mpena metasi ndenge olati mpena boye ozomona kima olati bien oza na boite to oza na appartement esika bato bazali. Yedika ngai alinga na kolata boye nasi na mesana na ngai. Eza likambo ya komesana te leki na ngai. Eh, metasi oyebi oza mwana mwasi, mwana mwasi il faut se comportaka malamu. Mwana mwasi ntango akoli alataka malamu, azala na bizaleli ya malamu. Wana nde ozotonga zala ya malamu na vie na yo. Est-ce que ozoyeba yango mama? Eh? Na kati ya appartement awa boye ntango okobima boye oke po séduire mibali ya bato eh? Ozolata boye ti okokita na appartement kuna na se toza na bapaya bauti Angola etanse eh? Iza star na mobali ne Louvain baza kuna ntango yo koleka daye kutu apesa nga rapport eh? Iza star apesi nga rapport alobi ozofina mobali ne miso ozodengisela mobali ne banzoto mama fiere nini okosala na couple ya bato elenda bongo yo okokokabola couple wana ya de gama ngai moko kutu e na kiti wana napesaka bango bonjour tosolola na bango ka bonjour naleki na ngai est ce que ngai naza na temps ya kodendela mibali na bango ngai na mokolo na mwa moke te ya degama ah ozwa ngai lokola neti bana mike vraiment ah te kolata na ngai eza te ke non nazokweyisa bango to nazo nazo eh, koprovoke bango ce n'est pas ça. Oza mwana oyo babokola yo malamu okola na ndako ya education okoki kolata modele oyo te biso tolataka olati fashion mais fashion no eleki mama nazopesa toli mpo oza leki na nga naa na besoin na yo naa na souci na yo eh? epuis yo oza motema mabe eh? Eh? Oh. Sima oluwawu abengi ngai oyambi telefone na ngai yakanisi kutu nga degama eh. Eh? okoyamba telefone na nga metasi bana mokolo nini sima oluwawu abengi nga abengi nga mpenza alobi na ngai azoloba kutu alo degama ayoka kaka yo mbala suka okoyamba ye te ah. Soki olingi oyamba ye tosa onga na oloba na yo wana okokoma ami na ye nabali tozoyokana ndenge olati boye kota na ndako change soki okobima deya kutu nga motu nazobima. Mama présidente, mama présidente, pardon, zonga nde nakozela oyo aleki valeur koleka nga nani ngai nde naobima naokende pa Chantal nazokende pa el Chanto yo zonga nga naobima boni boye ozalaka nango omoni ah oyo eza kobebisa banzela na nga c'est pas bien. Nzela yango ozolobela nga mama ezoproduire nini ayaya. Ciao. Coco. Amanda, est-ce qu'il faut ya awa? Esali. Oh. Amanda. Amanda napesi yo place te. Est-ce que koya awa il faut pesa nga place? Nakuti bakiti etandami navandi. Amanda. Za mobali te. Ya tosolola nanu. Ya telema nanu yaka ya tosolola libanda. Oti nauti na moi makasi ndenge wana ozotelemisa nzo osomela nga voiture na tamoi na voiture. Ozo comprendre te ou bien ndenge nini? Comprendre comment traiter na kisengi. Onoki mwa makele. Non, euh, Bonjour madame. Euh, c'est ça comme euh, Amanda tout euh, c'est Amanda Amanda tosalaki na bango omoni nini oyo lobaki ya Chine oyo tosalaki ya euh, plan d'action nde Amanda efalaki tokutana bango mais abengaki nga azwi nga na telefone te nde lokola ezalaki programme moko moko ya planifie nde esali ke ase retrouve na ndako mais tellement ke ezalaki na programme na nga te ntango azobenga nde esali nga mpe agite donc nabimi na moni voilà pourquoi je cherchais ke nabenga yo na présente yo amanda. Donc amanda oza na mwana na programme wana. Ah, merci madame. Soyez la bienvenue. Voilà. On a servi quelque chose. Aza très compliqué même na Chine tant tozalaki azali kolia na mpasi ya komela mwa mama bapesa maye. D'accord, merci ma mère. Ça va bébé, la télé. Ok, merci. Wanya, kuka ote okoki kokisaka l'esprit na nga osimbo na chanel osala ba tendresse osala nga te bon nga esalaki otelemi kaka eseko nga ya mosa osaka te oki nasala longo okoregrete bino yo tala nga akenda ya chine nasengo mbongo ya chine combien de fois to bambongo nasuka mike mike so opesa suka 1500 dollars mpona ke chine ya 7000 8000 dollars opesanga toke kolakisa nga mwasi noke na mitali ya banda ya motuti na makolo mona esika aleki nga mpenza te namona esika aleki nga te aro makambo yango oyebi mposa nango makambo nango nango na nyatel makolo so osakani yango tala Amanda te Amanda te okoki yo te te tokosaka mbongo naza nango yango eza 700 dollars zwa mbongo bima na lopango okende obengana nga nalobi ozobengana nga nga na se sacrifier na ebela mwana yo otala yo balingaka mobali ndeni yo bolingo na te komisi nga zoba nga na yo otolobisa nga bima Amanda yaka te yoka nazo accompagne natika yo na voiture comme ça 700 dollars yango komemaka na voiture no Amanda 700 dollars oyo ekoyebi yo. Obengana lokola milimo mabe na moi na baeglise ondie na elime baobengana milimo naopima ngambo mpona kota ngambo te nazo accompagne yo non. Naza besoin moto accompagne nga te nde bambongo na salite ozopesa ngai yo oki yo mokongo konyata su makolo na ngai na lopango noir eza jour alobi yango bien mwasi na olakisaka mwasi asimbola kingo asala batendre asala bakarasi aleki ngai. Amanda 700 dollars mbongo ya solo. Olinga bwakelo awa? Te non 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 toke na accompagne. Kosimba ngai te tikanga mo nde nakota nde na obime. Kondo. Lata epa poke tika nga nzela. Oyo lipapa mwasi ya mwana lata lipapa tokotika ngai. Oh te lata okoya boni okoko okosesa ba saible. Ok na mbango mbango lokwa moyibi boye ndenge. Te non na Bogarisho! Bogarisho! Papa! Yija! Yija. Alo? Alo? Eh, Mama Lisa, abuwe benu. Eh, nabyangi pwana nayukaki ke uboti mwana yango wana nabyangi pwana nayiba shante eh, nayeba mpe shante ya papa boni papa alebila azali bien eh? azali awa bogarso azali mwana lupesi nkombo nani rayani bila Ok, baba Lisa Mashembo. Eh, bon garçon ye. Yo. Ça c'est quelle façon d'habillement? Papa, yo benga yo benga na ye. Papa. nabiangi yo likambo mosusu oyo otie na motu na yo ça c'est quoi oyo eza éducation nini oyo hein papa ntango na bino eza ntango na biso te papa frasa nyonso oyo nalingi papa mikolo ya fashion ngai na jeune papa Oliaka yo moko. Papa, à partir de maintenant lokola osalaka nyonso yo moko fodiaka yo moko olataka yo moko salaka makambo nyonso yo moko et puis débrouiller na ndako na ngai odébrouiller place ya kolila partout okosala makambo na yo okende kosala mais pas chez moi omona olia wapi ndimi tobokola nga na ndako na olia siko wapi mais yo olobi na ngai yango bino mibale bodiskitaka nini chante ya na nga moko Asseyez-vous. Bien sûr. Asseyez-vous ici. Kamata siège ya nango. Papa yo mona ngala. Chantal. Vous allez yo bien? Eh. Naza kogangela leki na yo tala ndenge aza kolata epuis eh, habillement basuki lokola zulu eh? Ta papa. Eh, yo peta ta oseka. Meme baparent na nga baremarke kezobukanga mwa trop chancel temporise. Jacques Piana, Jacob Mbemba, ngai nde chuchu miyake mfumu kimbondu ngendenge. Nakese trop de choc déjà voilà koma kozonga na boa. Wow. Comment koumela boye ko? Chérie, limbisa naza na bacourse mwa ebele te. Bacourse? Vanda na. Bacourse ebele. Bacourse ozokanisa wana te ya ndenge ya mabe te ya ndenge ya bien. Bacourse ya mama moto atindi nga yango se. Ah mais non, boza na ndako boza boza à peu près 4 ou 5 personnes mama kotinda tindika yo mutu nga aza besoin na yo vraiment. Basoki nini osali oyo? Ya bastili kaka. Bastili. Mbala suka na ndako na nga soki olingi na ndako na nga kata basuki oyo soki basuki okomeka otali kola ndako na nga te. Alongwa nalubaki na ye ayoki nga te wana yeye alubi luba lisusu ozwa eloko te. Olingi okoma lokola voyou. Na bino kwa? Tala soki batindi eloko na kobianga yo soki batiki na kobianga yo. Boni. Sante. Mama aza te. Oh, yo oyebi te ke lelo eza jeudi ya bamama. Bamama nyonso baza na l'église yo okei te ndenge olati bamaputa boye. Ça va? Boko bato nyonso jeudi bakendaka kaka na baeglise ya bamama. A façon na ye njo, a façon na ye njo. Bato na bato baza na programme na bango. A Na ndako façon na ye. ça va? Obetuke bien, betu betuke bien. Kaka beno. Nayokaki ozala kobela sikoyo okomi bien. Ah, tika. Esheleke ndenge nabelaki bakesi ya bokoko. Eh, afaso beno kuna. Biso mpe toza na biso bien. Bakalenge. Aza bien. Ata mambo keve na yinjwa beno. Te, toza bien, biso ozalaka na biso bien, toza na problème te. Zonza na mono verite loba na tata na yo verite soki likambo eza nga tata moto na bota yo. Moi, je peux faire tout pour toi, c'est moi ta protection. Nga na koprotege yo. Soki likambo ezali, loba na tata lokola mama aza te, nga na yo toso. Oh, mais verite ndenge na oyebi so, nayebi soki toa bien. Chéri, oyebi ke mamu nyonso tosalaka, il faut ezala calcule na temps. So nayebi soki non, tozokutana na 12 heures. À 12 heures et puis tu dois être là, po nga mamu nyonso ya calcule, nazala na temps mingi te. Ntango na obengo, nayebi ke non, oseya tokutana place te. Tant ozoyebi ke dalo lokola tobai 12 heures pile, na 12 heures 58, donc 11 heures 58 toza déjà na place, ok? Limbisanga mpona lelo, nazalaki na bacourse wana, nasali yango déjà, donc ça va. Donc ça va, à la prochaine occasion esalama esubu te. Chéri, naza na besoin ba servir elo moko kolia na komela, comme ça olia, omela mpe, hein? Po basala bilo na bango bien, chéri. Oh, panaché, tala Kofi Santu ye moko aza na kati. Soki abia trouve solution mpona oyo ya kolia na minute oyo kaka, okosepela. Ah bon? Oui. Belaka kasi ata banane, banane na poulet. Banane na poulet, donc yango nde esalaka bien kaka, mais nga lingi olia babiloko na mingi. Oyebi bakuna nga sikoyo lelo oloba bongo. Na Rock. Yo oyoki problème epa na nga? Rock aza bien. Rock aza ne bien, atiki ye kutake mosala, aza bien. Aza kododadoda libanda te. Kododa eloko nini? Kododa eloko nini? Ocomprendre te? Na comprendre, kododa, kododa yango nde nini? Mwa bafioti fioti na libanda. Ah, papa, boni boyeko, est ce que yo otikala koyeba Rock na makambo wana? Est ce que so oyokanga tata naluba makambo oyo naza kodobola? Me nga mpe nayokaka yango te, mpo nga na mobali na tozalaka bien. Chantal, koma mwana oyo kabelo kabelo aza koya na balapolo awa, balapolo na ye eza kaka oyo namonaki ya Loki na mwana mwasi moko ya moke, oyo namonaki ya Loki aza kozwa mwana moko monoko. Il a toujours des problématiques, aza koya na balapolo buzoba awa. Papa, nalobi ye kabelo atambolaka esika nini mpo akutana mobali na ngai bisika mabe? Yawu mutuba na yandi, muzonda na yandi ke awa nge tala yandi na hotel seke nge mpe katuka. Même baparent na nga baremarke kezobukanga mwa trop, Chancel temporisé. Jacques Piana, Jacob Mbemba, ngai nde Chouchou Miyake. Ben clair ongo bima, eh? Mama, bongo bima epekisami? Kobima epekisami te. Donc okei, ozongi, oye 2 minutes, osimi nzela, okei, eh? Donc makambo nyonso nga nazoyebisa yo, ben clair, ozoyoka te, eh? Ozoyoka te? Nazoyebisa yo, longa no chapeau na wana. Nalobi longola chapeau, eh? Ben clair, kokola ekosa yo, eh? Kokola ezokosa yo. Eh? Osali nini? Depuis longtemps nazoyebi so problème ya suki, ozoyoka te poani, eh? Ben clair, ozoyokisa nga soni boye poani? Suki oyo edérange na nini? Edérange nga na nini? Nazoyebi soki ekata suki, ozotuna nga edérange nga na nini, eh? Mayoka mosanga mabe, mama. Epesi mposa koseka de ngai, nakomi zoba yango ozoseka nga. Biloko ya matoi epai, longa na eloko ya litwana opesa ngai, eh? Ozopesa ngai soni na niveau ya église. Oza wapi? Mais papa alobaki aliberaki yo déjà te. Donc nga nafanda a nazelaka yo, yokomi chef na nga. Nalobi sala noki, nga oyebaki bien ke fai nabima, nazozela osala noki awa. Nalobi yaka sikoyo. Bonjour mama. Mama, nayebi ke olingaka ngai te, koutaka nakotaka olingaka te. Nauti awa pa grande sœur na ngai na flat. Mais mama, eloko na oyebi so eza te ke oyo bayebisi nga. Mama, namoni nga mona miso. Mama, namoni Paroc na mwana mwasi moko ya monene, modèle Paroc asimbi mwana mwasi wana. Eh, mama, tika eh. Donc modèle badoni, mama, na ngai naganga nalume nakoki te. Ngai natya yo garde corps ya mobali na nga, bisika nyonso ye atambolaka, yo olandaka ye mpo akopesanga barapport. Nana susi na yo. Na engage yo mpona mobali na nga. Mama, eza mbala suka. Mobali na nga ava bima, ayebisaka nga ti ozo ba flat wana, ayebisaki nga kaza na flat wana. Oyebi kopesa mama vraiment pasi. Mama, osala eza gentil te. Mama quand même aza mosali ya Nzambe. Nga comprendre bino te. Na place moni ngai seme mama aloba na ngai ke yo oloba na ngai te, comprendre? Mpo suki na ngai elakisi te ke te naza motu mabe, nabandi te. Baesthétique na ngai nalingi nazala boye. Yo oyebi nakende na église, nasambelaka te, nasambelaka Nzambe atatala motu, atala bima motu te. Ben clair. Est-ce que vous comprenez que maman pasteur ba maman vraiment azo sepela na comportement oyo ozo sala te? Hein? Est-ce que vraiment mwana ya mosali ya Nzambe, vraiment ndenge maman na biso azalaka, vraiment okoki ko se comporter boye? Ta ben clair, faut baka kinga aza grande sœur na yo. Faut ba réponse nini okoki ko répondre nga? Balongolo na place na yo te. Non, ozo répondre nga vraiment bien te. Et puis maman, oyebi ke biso nde faut tobomba maman. Babake mama atikala ye moko, atikala kaka na biso. Soki tata no azalaki amfi nde osali boye, tolingaki nde. Mais non, benke oyebi ke yo ozopesa mpasi mpa mama makasi. Il faut bakake mama nde aza servante de Dieu. Eza mawa vraiment, eza mpasi mpo na yo vraiment, benke mambo osala mama vraiment. Mama, nasi napekisa yo makambo ya ndako nanga kokɔtaka lisusu te, mais oza toujours na bacourage. Nga natelemi yango, nayebisanga babétise mpona mobali na nga. Nalobi eza mbala suka kotia lisusu makono awa te. Ata omoni nga telemi na babala, koya te. Ale, lokwa, lokwa nabi, lokwa, kende. Naolinga nabongisa libala na yo nde namonaka yo mama. Libala nanga ezalaka ya kobeba, yo nde olingi obongisa. Aye, bima, kende. Eh, mama, kuna siku nayebi te so mokomiso ata namoni ata na nzela nayebi so te likambo en tout cas. Eh, noloba nanga te. Moni te ya Nzambe. Yambi. Eh, misato lokola bafrançais. Mama, boni? Ça va, hein? Ça va un peu, maman. Namoni ka ben clair komi azokendaka, azolobaka alobaka ye moko na nzela. Ndeko, vanda nanu. Ah! Ozomona ndenge azolobaloba lokola moto ya liboma na suki. Malembe. Likambo ya suki, nazopekisa ye likambo ya suki. Mwana wana alingi koyokela ngai te. Via bango na niki bazopesanga motu pasi. Mama, nga na oconseille mama aire nyonso ati kolanda bien clair, atika charge wana pa na ngai. Mama akomika aire nyonso baestomac, batension, nazo comprendre te mama. Mama lima, ngai na ye na ndako pasi banda ntongo etani, nazotala kaka bana, nazoyeba te nabanda na nini. Yango nabi te nakokufa boye te, naya komona moninga soki okokosunga biso. Nga kutu nasi nabongamaki kena ya kotala yo. Donc makambo kaka ya mwana na yo oyo okutani na azolobaloba wana, moto ya empêche ngai. Suzi. Mama. Kende kozwa kolia na topesa mama na ovi ya kena. Eza kote ni mama? Eza likolo ya congélateur. Ah, boni sante kasi? Mama, sante ya boni mama na ngai? Sante kaka Nzambe ndenge azolamusa biso na ndenge azopesa biso butu tolala. Makanisi ekoma makambo ebele, pasi nde pasi. Mama vie yango okoli mama napesa. Mama Linda, nayebi te naloba nini, nasala nini. Nzambe merci. Nakowumela te, nakende olambela bana. Malamu, kende osala bango quelque chose. Dimanche mpe nakoleka na ndako. Mama, nga kobakisa kaka boye, kose susiaka te. Toza vraiment na posa na bino, toza wana mpo na bino. Nzambe atikaka baoyo ya ye te. Merci. Kozala na moninga malamu ezali bozwi na ntango ya mpasi. Moto akosungaka yo soki mpasi ekomi na motema. Nalapinda ye mpo na yo, nakosala nyonso ekoki na moto kosala. Olangisi motema na ngai, Yesu e, Yesu e. Ozalaki na yo te na fete wana, minga ya temi tika na yo. Nozalaki te. Bambi yo. Ndenge na binaki. Ah. Obina no te mama. Nga ti René Molimo obina mwasi na joueur. Nga na kama joueur obina makasi. Na biso eh omba za wapi obina na ngai. Omba ozalaki wapi? Nazalaki na fete, lelo lokola fete nde toke boite. Natika nini? Obima na fete bakota voiture bakende boite nazalaki yo nga na liboso nga. Nga na jeep yotaki voiture wana. Nazali na ref 4. Elele. Omona ndenge paradis ekota lupango. Azonga kaka jeune. Ye oyo. Mama esemeka moto. Te bapesa no mobali. Te ata mwasi na bonga aza nani? Bien. Toyana biso bien. Boni ya roki. Obimi kala ndako. Nauti na kaka ndako na bina otaka baboke na basemeki. Omoni oyo place wana alongolaka yo nde kote oyo. Obi na mono biso longo neti na mono mama endeka nayebaki na atuka vraiment obi te oyi so na ya rock na abia mobali ya solo. Asala mpena choix bien. Abianga devoir. Nani? Oh, oh ya solo devoir ko. Eh, na ndeni. Miselo eleki eloko nayebi te. Yo kuna mona yango yo kutu nde ozala kotika kokusa mwasi kitoko boye te. Yo nde wa. Eh ouais, oh ya kine suka na. Bamina te. Bazali. Atala bango. Mais Saul. Yebisa bango nga nazala. Mwika ndenge kaka namoni nga na otiko tokende ntina ndako lelo. Janemba, nalembi. Oyo fi nini bato azomene? Eza fi nini oyo? Siko bato bafandaka boye bakoma lokola so bazoba nini tozaka ata lipa ya kolia. Ezalaka boye. Ngai nalembi souffrance oyo, nalembi yango, ngai nakofifa so boye te. Ngai naobima oke naotika bino bofanda na bino na ndako na bino oyo. Ngai nafanda susu awa te. Ye Christian, nini yango ezolata oyo yaya? Pasi yango tobandi yango lelo. Yo ozosepela nango? Yo ozosepela na pasi oyo? Ozosepela nango? Pardon, nayebi ke eza nzala ezosala yo. Naza na nzala te. Naza na nzala te. Non, mama alobaki 12 heures soki ekoki, okezwa lipa na yo na sucre osala mai ya loko. Ah, ka yo moni vie yango wana yo moni ya lipa te. Lelo nakolia lipa wana, lobi nakolia lipa wana. Bongo sikoyo jour mosusu nakolia nini? Ah, na baye fifi, na baye. Ya na ngai. Pardon mpenza. Molimo mabe ekotela yo te, pardon. Eza nini yango? Eza nini yango? Baoyo nyonso bavivre na kati oyo, bazolia, bazomela, bazolata, baleki biso na nini? Lekisa mabanga yango kasi. Baleki biso na nini? Bato oyo nyonso bazovivre, baleki biso na nini? Non, eyaka mingi te. Eyaka mingi te, ma Chantal. Makoba. Papa. Oh, yo bozaka boye boni ko? Oh, nini? Bomengo kasi mona biso te. Faut tosepela. Tobotaki. Presse te yaya. Nini? Oh, mama Chantal, eh mwana na Chantal. Eh mama, ndenge nini? Kitoko makasi nasepeli komona yaya. Eh, papa na bi eh, ye wana pe. Nazoyoka soni mpo nalingako mingi. Eza basoni mpenza papa koba. Makambo kaka ye moko vraiment. Ma Maria. Mama Maria. Boni na ndako malamu eh? Mobali no bien? Vanda. Lokola mama Maria na ye koboma yo oboma yo mpenza ye na mama Maria. Okabola bango te yaya. Biso oza nso ya ndako. Esika ya zozwa lobiko. Mais bino tokosolola. Bino mibale tokosolola. Loyo bwaki retard bokendaki boîte. Nayoki na matoi na ngai moko. Tokosolola. Boyoka te bino vraiment. Oyebi te tokende fete. Tokende kuna babi bato tokende kuna. Nini bolingi kosala nani? Mama, ndenge nini na ndako? Bien, mama, toza bien. Boni pa Rock? Aza bien. Aza bien, hein, yaya? Ah, Rock aboyi papa aomona na su te. Te, papa likolo misala. Esika nyonso nakokende nakei, esika nyonso nakomona fi nakei nakozwa. Christian, nini? Mambo ya Christian azobimisa na monoko nde eza kitoko te. Sikoyo soki bino bokomo raisonne bonga leki na bino nakosala nini? Bino kutu bozo débrouiller, bozozwa quelque chose, bozoyela ngai nazolia. Ya bino bomona vio bato ya mabango nga maboko se bazobeba ngai. Vio kokataka mabanga yango nyonso bazosoba na bango mpe yango te. Sikoyo ngai na kontinaka na vio na grave tina ba niveau oyo. Ngai nakoka susu te, nakoka te ngai nakokende. Nakoka esika mosusu. Kitisa na mongongo na yo. Kitisa mongongo na yo. Ngai naoloba na yo ele yo mpo mati mpe mongongo ozoloba. Hein? Siko makambo oyo nyonso oloba etali Fifi na nini? Hein? Donc Fifi faut abimela abimaka akenda koluka mpo yo lia. Yo na Fifi, nani aolukela moninga po alia? Eh, yango nga nalobi, yango nga nalobi, nabima na ngai nakende. Kitisa mongongo na yo. Kitisa mongongo na yo. Oyoki? Naza mokolo na yo mosika, so naoloba no, po kitisa mongongo na yo. Soki bino bozolinga ngo na libanda boye te, botika ngai. Bino soki bokofanda, bofandela bino awa, ngai nafandaka te. Nafandaka te. Christian. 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 Tinga na oloba no ozoyoka te. Baye bino bozomonaka malamu. Papa akenda koluka partout. Ale biso tofandaka boye. Totalaka mokili ya bato. Bato bakende biso tosouffrir. Christian, maman obenga oloba n'importe quoi. Telema. Telema tokei. Boniko Christian. Mama nga na baye nga na kola so banda so boye te po oyo eza ndenge toze torture kaka biso moko awa. Wapi bolingo? Eh? Mateya oyo bateya bino mibale kutu Branly Christian bozwa ata chance ya kotanga bosilisa primaire ya mobimba. Moto akoka kotanga ata classe ata garde na pamba Fifi akoka kokota te. Sikoyo education oyo bozwa na classe yango oyo nde bozolakisa koswana bino na bino bandeko. Mama Christian nde nayebi te, nga azalaki nanga na kati ya ndako, nabima libanda nakuta ogangela Fifi. Ozogangela Fifi nini? Oyo bapasi oyo ozomona te. Bongo Fifi moto akolukela ye mbongo mpo alia, oto biso nde moto okoluka mpo bamama na Fifi balia. Eh Christian, olingi ocomprendre vite pourquoi? Afandaka te to tazaka na ba mission de service yango bomoni azomonana te. Eh, problème te ka nde tozomona boye tomona robe kati na yo 1 plus 1 égale 1 awa yo ozoyeba libota ya mobali na yo ozo reconnaître ba parents ya mobali na yo yango nde malamu mingi mama toboti mwana mobali yo mpe obakisami mwana mwasi kati na libota. Merci. Merci mama. Ngai nakobakisa ndenge mama alobi, bino namonaka bino bana na ngai bino mibale, namonaka bino bamapasa mibale yaya na leki. Alors kolingo ngai nalingaka bino, bino mibale ndenge bolingana ya likambo mosusu. Lobi na butu navandi, Pitu Lukaya camarade na ye, yebisa ye Pitu Lukaya abengi ngai na Kampala. Lobane président Pitu Lukaya, oyo moninga na mokolo mariage, oyo azalaka alataka veste. Abengi ngai alobi na Luka, kuna na Kampala. Pitu Lukaya oyo apesa bango congélateur ya kado. Atuni, atuni bino boboni kuna ngai bi bazali malamu. Aza kuna na Kampala. Pesa ye babote. Boni oyebi ngai nini? Ah, nayaka kotala bino na moni mikolo eleki ebele. Eloko eza te. Ah, papa ezanga. Keba oya komata ti point te kuna na esengo. Esika ofandi wana ba bien. Bayelo ata mwa soki nini yango wana. Nga naloba nga mona naloba nga motu te. Nga nakovanda su boye te. Mama tiaka tu kokeke betaka mama nga nyonso ba maboko ezo pasuka pasuka. Tali to continuer nga kovanda na ba souffrance oyo. Ah. Christian, wana ozogangela Nzambe to ozogangela ngai moto nabota yo? Eh, mam papa. Eza te toza nango te. Christian, toza na bozwi te, elingi eloba te ke toza bapara, toza baboti, toza na mbongo, tozokoka kosunga bino bana na biso te. Toza nde nango te. Nzambe asepeli kopesa biso te. Nzambe asepeli lipamboli na ye apesa bato mosusu. Mama, Eh? mama, kebaka makambo leleza. Molimo nini Christian, omona makambo ekokotela ozoluka? bino? Ozomona makambo ozoluka? Molimo nini ekomokotela bino? Ozomona makambo ozoluka? Tofandaka awa na mai, tofandaka awa esika bapesi biso ya ofele na leta, tofanda tosenga bakolo esika oyo. Yango nde likambo ekobanda komema bino koswana. Eh, eh, Nzambe oyo eza nini? Nzambe oyo eza nini? Christian olingi obima rebele. Mama tikaka Ah. Ah. Lipamboli ye. Bozwi ye. Bato basoka basalaka ndenge nini? Mama, mama. Naza na posa nazwa na boko na bana na ngai. Mama, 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 esili. Mama, esili. Ah. Chantal oyebi ke lobi nayaki na kwiti makasi. Meme ko conduire mpo nakoma ezalaki problème. Mais Nzambe asali nga grâce quand même nakomi. Et ndenge oyambaki nga na ndako. Malgré temps nazalaki nango, mais quand même oservi nga manger. Oconduire nga na douche nasokola. Même place nazalaki, nazalaki na Boss Gauss Québec ya Lukapa. Aya na Kinshasa. Ba problème nyonso azwaki wana na Lukapa yango moni ifalaki alongwa mwa moke aya pema esali ke tokutani esika moko. Et puis tozalaki na Bibi Fineza motema ya Rami tovandaki na bango nyonso mesa moko to partager de tout et de rien. Bon talaka esika yango mpe toalaki wana. Boss Gauss Quebec azalaki mpe wana eh, bisika azali champagne etangama lokola nguba talaka mo nguba ya sakomi basopi nde champagne ezalaka na mesa oyo azali to na mesa bato bapembeni na ye nde esala eke place nazali namoni mpe champagne ah, Chantal limbisangaka mpo na moi elo nakosengo te eza kaka pardon par rapport comportement affiché ti lelo donc yango na se décide nasengo pardon bebe na nga eza problème te ntango tolinganaki ezalaki pour les mères le pire ntango ozomela il faut oyebaka butu eza molai epuis ntango ozoconduire soki omeli ebele bebe okoki koya kosala accident omoni ke na ozanga yo bebe est ce que oyebi ke nazala na besoin na yo nazala na besoin na yo mpenza Kozanga yo eza pasi. Nalingaka tout le temps nazala na yo namona yo. Esika ozalaki na boss Quebec. Est-ce que okoki kobenga ata nga te chérie yaka tomela. Olingi kaka yo ozalaka na bango osolaka na bango nga mpe nakosola na bango te. Nakomona bango te bebe. Eh bebe na ngai. Ok. Comme ça na préparer sortie ya biso mibale. Naluka naye ba programme ya boss Gauss Quebec comme ça tokutana. So I say, no, I want to, en fait, je voulais juste que ba bapesa nga mbongo yango et puis nga moko nayeba comment bouger. Mais non, à partir ya Pretoria tosoli na ye très bien. Oh là là, pourquoi vous changez à tout moment? Hein? You are crazy? Non, I say, I say, nga bopesa nga nde bongo, c'est fini. Hein? Oh là là, oh là là. Faut... Ok, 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 c'est bon, c'est bon, c'est pas grave. Moi, je vais faire ceci. À transférer la barande, hein, barande, et puis moi, je veux faire l'échange na franc, ok? Bopesa nga nde bongo. Monsieur, monsieur, il y a un problème? Naoluka ata bilamba osokola ata ya korepase naosala ata basani mpe nasokola yango bien makasi. Attends, attends. Yaka, yaka na, yaka. Nakota? Oui, approche. Merci. Attends, Papa Théodore. Parquet, parquet on a. Et puis, pousse, pousse la photo. Parquet on a, parquet à Tigango on a, ok? Est-ce que la voiture on a? Je sors maintenant. Tiens-moi on a et puis chauffeur, c'est fini. Monsieur, je sais pas, ta figure résout rapidement quelque chose. Est-ce que... Je sais pas, ça fait longtemps. Tout... Attends, tout c'est beau. Je sais pas, tout c'est beau. Tout c'est beau. Oui. Mon Dieu. Approche. Mais attends, tu te souviens pas, il y a figure dans là? Mais là, la reconnaît trop facilement. Tout c'est beau et puis... Oh là là, ton prénom, encore c'est Broly. Broly là? Oui. Ah mais non, mais moi c'est Nobasi. Pierrot. Oh là là, oh là là. Pierrot. Mais c'est moi là. Oh. Non, non, viens, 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 viens. Mais comment? Mais mon frère, je ne croyais même pas qu'un jour on pourrait se revoir et puis... Soudain je t'ai vu, Nabi, mais il est encore Nabi Biango. Pierrot. Oh. Ah. Toi Tu sais, j'ai raisonné encore euh, école primaire, euh, comment on jouait là, toujours tambola, et puis euh, tout petit classe, toujours sakana. Awa mpo baparent to mpa na yo? Oh, mais non, c'est ma maison. Ah bon? My house. Come in, come in, please. My house, et puis naza na construction parce que il fallait que nasilisa naka kovérifier moto aza wa te. Hein? C'est juste na, na vérifier ce qui mosala esalami, je rentre, moi chauffeur aye bongo azwi nga na kei. Mais ne me dis pas que toi tu as envie encore. Mais ça fait longtemps. Oh, tout c'est vaut. École primaire. Tout ça, bah, bah, comment dire, man, on appelait ça quoi encore? Police, police. Mais non, ça va. Mais comment tu t'es débrouillé comme ça? Et puis, ok, j'ai compris quelque chose. Comme ça là. Bon, on peut bien parler parce qu'il y a les chauffeurs, ça déjà, on a, il fait ça déplacement. Moi, je suis en Afrique du Sud. C'est précisément à Jobourg, à Johannesburg, et puis Naya, et puis. Mais Netao, t'es quand même, mon frère. On a fait quand même à ta primaire, mais au Sahara, c'est humanité, Naoté, ou bien université? Na komba na raté. Toi, tu es où maintenant? Va dans le côté ya fleuve. Dedans. C'est quoi? Fleuve. Il n'y a pas de gens là-bas, Maï, Mbissi, et puis. Ok, c'est pas grave, on va aller parce que j'ai déjà tout fermé et puis moi je devais déjà faire un tour. On va aller quelque part, on va en parler. C'est pas grave. Ndenge na moni yo, na makambo nga na kosala na Kinshasa, awa na RDC, ça pourrait aussi t'aider, ok? Ça a la confiance dans la dose, la confiance dans la première. Viens, vas-y. Viens, viens. C'est pas grave, ça me fait très mal. Viens, viens, viens. C'est rien du tout. Déjà, quatrième chantier. Kolanda muke na nga te. Alors, viens mon frère, on va en parler. On va en parler. Oh la vie. Allez, vas-y. Non, c'est pas grave, vas-y. Fifi, eh, bilambo, au moins, oh, chemise, on a somba en cher. Oh, on a point noir. La produit, moi, ça, y a canon, on a somba pas mado kito. Eh? Oh, tout na point noir. Mado kito, ba la bleu kito, quoi. Fifi! Nabosani sumba na nga mongo te. Na oya, na tala ngo kuna. Eh, Fifi. Omoni Fantacourt. Oh, mpenza ya nauta Luanda ko somo. Oh, siko mami kitoko, ndeko mado kitoko. Eh, ye moto apesanga oyo Givenchy oyo. Original bango. Te fois te na ba original somo. Te mona na médecin. Ouais, kokoti. Te niki ekokanga. Ka omeka te Fifi. Eh, osala basoni boye ninga mnene na pia na ngai yo. Eh, Ya kitoko. Eh, kitoko. Oh, bango bateka original. Te momeka te Fifi. Eh, nini ozala malili malili boye tele momeka. Ekokanga eza kitoko. Mais natala soki esimba, omoni ndenge, omoni ndenge, omoni nga nde esali nga. Yo mpe natala so esala, bon, mpe esala bien te. Esala camarade na te momeka te. Te momeka. So kasi te. Oh, nini okangama kangama boye ezomeka. Meka. Fifi meka te. Ah, Niki, na nayebi soki okoka ngai. Mais meka natala ndenge esimba. Eza nini yango camarade nango ozala malili malili boye. Emoni. Nini yango okangama kanga olinga okanga nzoto boye okangakanga nini yango? Oh, meka. Eh. Eh! Mame! Woo! Fifi moyibi! Mame! Fifi moyibi! Fifi, bodi na nga oyo Clover de London nayele nga Fifi nalinga yango. Eh, so senga nga na ngai na pesa boko yiba boye nini yango Fifi? Oh, Fifi moyibi! Mama ta yibi bodi na ngai. Boni kosambisa Oh, ayibi kasi mama. Nga nabengi ya mpona kabele na bango ya yibi na ye nini? Eh, nga nafukamisi ete ye mosoni efukamisi ye mama. Moyibi boye boni na nga buka boni na nga nalingaka mama. Moyibi, moyibi. Niki, Niki. Fifi moyibi. Niki. Mama nini yango? Oh, po moto ayibi eloko na nga naloba te. Oh, moyibi. Niki. Oh mama, tikolo ya koya mama nini yango boye bonga ayibi pwa nini? Oh, moyibi. mpenza moyibi. Nabenge mpo nakabele bonga yibi lisusu mama ta yo moko basala kanga monoko na yo. Nakanga monoko nini yango? Yo ozala bongo kwani olingaka banzambe kaka. Bonzambe, bonzambe, yokanisi soki yo ozalaki na place na ye nde alinga balingaki basala yo ndenge yosali ye boye. Aza moyibi yaya. Mpo na nini osali boye ko? So oza na mposa eloko, osenga ngai, nakopesa yo. Mama, mpasi moye te. Mama, yebisa Niki apanza yango na quartier te. Pardon, alimbisanga na obandela so te mama. Sili, kolela te, esili. Ozwi nde eloko ya ndeko na yo, ozwi na moto mosusu te. Nakokebisa ye mpe aloba yango epa moto moko te. Oyoki? Eza na kimia, eza na kimia. Oyibi oyo, oyibela nga elamba na nakabela okutu pantalon ya mami kitoko. Olingi oke oke denda nango kuna mpo bambisi na barequin na bamami wata ya fleuve kuna na mabanga emona. Mama, nini yango? Kokabela ye te, nga moko nakopesa ye biloko. Eza yibi deja, naopanza sango na quartier, azela. Moyibi e, moyibi, moyibi e, Fifi moyibi, Fifi moyibi e.